Bien aimé, nangi totanga contexte on a déjà une vision. Dika mabasi bato ba binga na RSC na zai kolobela nazomona arme moko munene basi zona zolo bila ngotango nyos na RSC na ba réunion minene RSC. Bato zomona ngolo kola blague na zai koloba toujours no mona ba paka na biso shit. Et kozala te pe no mona bato kokufa ebele ba kozala na biso te nzambe okata ba nzete kate plezo leka. Bato zomona ngolo ko ba prophétie moko diabolique. Non. On va bien aller basako te na kolori. Ba poser la question moko na télévision na TNC balobi na ngai. Na ba journaliste ya makasi. Poza ki pe na voici l'homme. Babi balobi moi si a oki côté à te parce que ozali bosa voici l'homme. Ngana bi na c'est qui parce que comme polémique parce que moto ya pesa ki mitindo po basa la 20 nouveau 20. Ezaki nzambe te. Tout le bana miké, là-bas tout le bana miké, parce que quand il y a l'évangile, tu vois ça la banque polémique. Voici le maison zambété, parce que et c'est que Zambé zaki na fait, Jésus zaki na fait, wana. Mais maman le baki na e, bossa lo ya kolobana, bino to ya kotinda bino. C'est-à-dire, moi si tu as un pouvoir, ya kopesa mitindo, tango échec, tango makabo baby, la vision, la révélation, c'est la femme qui amène la vision pour nous élever. Et fou. Ouais, parce que pasteur, na magistrat, na maître, oyatangisaka, na docteur, baza na même rôle. Et c'est mon tomo yokinga. Tozaka na ba do différents. Toi na même rôle. Moto atangisaka za ko enseigner, il donne l'éducation et la discipline et il donne une future. Un peu sa future. Ya lobby na bana. Et moto azana ba na baro azotia mibeko pona kopesa futur pona kotia nzela pona lo na lobby et docteur azopesa avandi na médecine auto batonga azo préparer pour moi na lobby azo futur azo forme lobby azo makasi abima lobby mutu munene soda pe moi si soda moi si mobali azo vanda na mboka azo veiller pour lobby mboka eza malamu pour mwana wana si sa classe ya sala. Mais sotali na kati ya biloko mate ya oyo okuta révélation vandi na 3 complicités ya basi misato. Mama ya mwana fille égyptienne ena leki na ndeko ya mwana ndeko ya mwana ya mwasi. Okuta bango ce sont de 3 femmes basali complicité ya makasi pona avenir à Moïse ebika. Nan cela ya un païen. Moi si païen et moi yaya na maman nda zu vision révélation que atali so tali na kati na azaki na 3 regards 3 l'œil ya ko découvrir ya ko mona que moi na oboma été parce que la loi était là loi parce que wana la femme de demain sur la femme teme on a déjà tozana yango il faut te battre même moi si wapi moi c'est azokende wapi moi c'est qui koya hein buduku tete parce que bato basi ebele baza desi basi ebele baza blessé basi ebele bake ba réunion ebele mais na ba réunion so to zui solution te Congo peut zui solution te je parle de femmes élues de toute tendance c'est une fille mutataza na niveau ya restauration mais ça un fiant na milieu na ye et ça na pouvoir à communiquer et ba yokaka ye c'est un leader et je parle de femmes leaders ateka kandunda ateka kamakala na milieu ateka kawana aza capable ya kolesa ndako nepe ya ko maintenir ndako na ye et ba yokaka ye ba tosaka ye ana maloba mais ana makoki ya koloba public boité c'est ça na posa na ye. Je parle de femmes leaders. Aza pasteur, ana badon, sous personne na badon. Exemple, mais azana makokita koloba ko funga mnoko boso abatu. Je parle de femmes leaders. Aza magistrate. Azana ba capacité ko le kamibale ebele. Mi ba matise ka pesa place terre. Je parle de femmes leaders. Azali député, azali docteur. À l'équipe docteur est belé. À l'équipe docteur est belé.
Mais moi si wana bazobimisa qualification na été identité na été aza lokola moto moko azonyatama ye moko pe na baerreur na ye na buzoba na ye azozonga nsima mais azobimisa mayele na ye te mayele na eza exploité te na bato ebele. Ngai na vandi ngai azalaki na révélation de fils de Dieu nyonso bayebi ngai nango na Kinshasa awa naningisaka ngo makasi kokende kotiaka na baeglise kosoutenir bato parce oza na problème toye na église mwana ngai aza na ngai paster na ngai dido mwana na ngai ayebi comment eza infia révélation de fils de Dieu nzambe depuis kala alobaka toujours na ngai nakasi natiaka période moko epane nalobaki tokolanda bambula ekoya ti tokoma balan 2009 6 5 3 4 banaka parti ya l'an 2002 nzamba kofungola basi nde bakotambwisa monde na négligaki yango toye kokota retraite na lopori avana koma na teke umbu avana zwa vision ya teke umbu nzamba alobi na ngai namoni na ndoto tozali réunion munene na kati ya réunion wana toza na stade namoni nzamba azoba nango omoni mibali namoni baloni drapeau ya banigérien tozosala match équipe mibale banigérien na bacongolais banigérien baloni drapeau nga nazobunda na pikola drapeau nga mwasi bapaster na mibali babetanga na nini nabisaka vision wana babetanga na mapeka makofi nga nazobunda na pikola nga bina mboka na biso ekorenye te nga siko nazosangisa basi nayebaka cause ya vision wana te dernièrement nzambe alobi na nga ozolala ozovanda ozozela nini ngai nayebaki ke RC kopanzana ngai nalotaka ndoto avion dekole komi likolo epanzani namonaka bisi euti mosika ezoya bakomi nika kenza ni soni ngai nabi ndani kasi abi mwasi moto akotambwisa mboka Congo na présidence mwasi mpe akotambwisa na église ya réveil mais naloba yango na bato ebele eza na kai na nga ti lelo mais denement nzambe akomi kotelemela nga ozovanda nye mpona rassemble la femme toute tendance. Cette femme que tu le vois faible, elle a la force. Lolenge moko azosimba ndako na ye akosimba église akosimba mboka mais bazobanga Congo yo bato bakosimba lobi Congo ce sont des femmes. Rassemble les femmes et nalobeli yango mbala ebele et na mbala ebele wana mbala oyo nzambe ayikotelemela nga beli mingi na suka wana poison makasi mama Sanda aza témoin na beli makasi azali kwa kotika ngai azwa asise ngai mais naye nalali moto abi na ngai yo kokufa te il faut sangisa basi il faut batelema kopona te basi nga catholique ngai non ce n'est pas ça l'église. L'église, c'est l'amour de Dieu à toi. Bolingo na nzambe na kati na yo. Mwasi naza na bolingo ko conserver mwana, ko conserver mboka, ko conserver mobali, ko batela mboka, ko batela mobali na ye, ko batela po Kongo yo bitumbo zomona nyonso bozomona muke ekoya makasi. Bituma bata kuluna, bituma bata moto ekoya makasi. Moto zomona bata moto na baza armée. Mais muta ko maîtriser bango eza mwasi. Soki mwasi apekisi mobali naye oyo apekisi mwana naye mwana nga obimate mwana nga akobomate oyo ayebisi mobali naye mobali ministre ayebisi mwasi naye ministre mwasi naye ayebisi mobali naye ministre na ningi bikambo te bitumba nyonso ozomona tina baese tina baprovince tina bacommune tina bakuluna ekosila que la femme prenne conscience nalobi na nzambe mwasi nini nakokende kolanda basi bakomofinga baeglise nzambe alobi na nga zwa exode tozwa exode exode de tobandi na ekokita Cette femme devint enceinte et enfanta un fils. Elle dit qu'il était beau et elle le cacha pendant 3 mois. Elle ne pouvait plus le cacher
Elle prit une caisse de jaune qu'elle enrichit de bitume et de bois, et y mit l'enfant et le déposa parmi les roseaux sur le bord du fleuve. La sœur de l'enfant se tint à quelque distance pour savoir ce qui y arriverait. La fille de Pharaon descendit au fleuve pour se baigner, et ses compagnons se promenaient le long du fleuve. Elle aperçut la caisse au milieu des roseaux, et elle envoya sa servante pour la prendre. Elle ouvrit et vit l'enfant. C'était un petit garçon qui pleurait. Elle eut pitié et elle dit, c'est un enfant des Hébreux. Alors la sœur de l'enfant dit à la fille de Pharaon, veux-tu que j'aille te chercher une nourrice parmi les filles des Hébreux? okiosuka wana po toganye ta moto oyo aza na vision aza pasteur parce que pasteur na magistrat na maître oyo atangisaka na docteur baza na même rôle. Est-ce que moto moko ayoki nga tozaka na bado différent toa na même rôle. Moto atangisaka aza koenseigner, il donne l'éducation et la discipline et il donne une future. Après sa future ya lobi na bana et moto aza na baro azotia mibeko pona kopesa futur pona kotia nzela pona na lobi et docteur azopesa avandi na médecine auto batonga azo préparer pour mwana lobi azwa futur azwa forme lobi azwa makasi abima lobi mutu munene soda pe mwasi mobali azo vanda na mboka azo veiller po lobi mboka eza malamu po mwana wana si sa classe ya sala. Mais so tali na kati ya biloko mateya oyo okuta révélation evandi na 3 complicité ya basi misato. Mama ya mwana fille égyptienne ena leki na ndeko ya mwana ndeko ya mwana ya mwasi. Okuta bango ce sont de 3 femmes basali complicité ya makasi pona avenir à Moïse ebika. Nan cela il y a un païen. Mwasi païen et yaya na mama. Maman nde azwi vision, révélation que atali so tali na kati na azaki na 3 regards. 3 l'œil ya ko découvrir ya ko mona que mwana ona oboma ete parce que la loi était là. Loi la kisi ko boma, loi la kisi liwa, loi la kisi ki makambe ko simbate, ma barrière. Mais moi si wana mona ki barrière te. Alléluia. Okotala ke mwana moi si pe a lokoti moi si a Pharaon, azana étranger. Mutu pamba ana sensité akota na complicité mais pour na ko sauver Moïse azaki obligé akota na complicité yepe azaki vision tanga ba komi trebe tanga fungoli amoni que la fête était là il plairait et il habitait moi aza mwana ba hébreu akaki pe ko bomaiti. Alléluia. Mais pourquoi atikaki parce que ça complicité à basi ko sala force pour na ko sa vision en Zambie. Vision nzambe pona Congo ezate Congo ezana dessiné te Congo ezana avenir te basi nyoso ba pagano to kabwa bango ye na dinkolobise te ye na kosala boete ye na kosala boete tozaki na mama la révérende quelque part tozaki na problème moko ezaki impossible bato mi baloba ko solola te tanga iko proposer nga likambo nga na lobi te ngaza problème tokende. Donc, parce que là où on peut sauver quelque chose, là où on peut qui sa parole, est-ce que tu côté na lobisakayote, na za étranger, to li anakate non. Alléluia. Moi c'est une force, ya ko buka ba barrière. Moi c'est une force, ya ko détruire tout. Moi c'est une force que Congo yo ekende liboso, to na posa tendance ya basi nyonso, azala paye, azala nani, azala occultiste, azala sataniste. Aya, Bible lobi na biso, vaut mieux que le diable que je connais, ba dube mokili. Et lobi, vaut mieux que le diable que je connais que l'ange que je ne connais pas. Na dikambo epo Congo ebika to ça obligé ya basi, babi basi, moi ça tonga kamboka te, tout l'autre kotonga nan. Il faut moi si on a la capacité na qualité na au moins que loko a kosala awa basali complicité à 3 personnes yaya mama qui kotika mwana atongi etoko akikotika mwana
signifie à livrer mwana na vision moko ya makasi mwana nanga akufa te mutu moko akolokota ye eloko netindaki alobake mutu moko akolokota ye parce qu'elle avait la révélation. Que Dieu vous bénisse. Alors akokota quelle vision, quelle révélation. Et mwana fala pe na minute wana pe akeko sukola et amoni mwana et balandi kitunga balokoti kitunga batali na kati mwana minute wana pe ka ya pe ya mwana bimi liboso ya étranger pe liboso ya mwasi aza presse arene ana ba garde corps abangi te akoti pona kwa frotter bitumba po mwana wana bika andimi a se livrer ataba ko betanga parce que tango za loi za ki makasi oki ko s'approcher bote pembeni ya mwana mokonzi non abangi te. Est-ce que force nyo tozanango c'est to sangisi tozaka église kuna nga église onte to longola ndo ba critique parce que na Congo tozana ba critique mingi to sambela pe nano to sambela pe to ko sape bolingo so tali biloko mingi ezaki na kati na biso ezali sute na lobaki on na télévision to andaki nga na TNC na lobaki on na télévision papa mikolo ba sepela ki na loko na lobaki ngabi la femme ne peut pas entrer dans cette jeu que tonti ma Congo to teka la femme to ko bunda ba pesa moi si ata 5 ministères 6 ministères social, ministère de la justice, ministère de la santé. Pour moi, si ce que côté azanandako, moi, babina nga poser nga question na TV, pourquoi santé, pourquoi ministre de la justice? Nga ministre de la justice parce que moi si akata alika munandako. Moi si ce qui papa aini mwana, oh moi si aboti. Moi si alobagate, nambaine esi la kasi, obi mingi kasi pema, ko sa crise tikaye. Bazo sa complicité ba mbale yako benga na mwana. Il ne dormira pas ici. Je dois les chasser dans ma maison. Maman personne dit vraiment ya le kisi. Mbala ale kisi. Maman ko sala to comme butu manœuvre na. Azana musala osata osama musala la libanda. A osala kotoka mai kotokisa mai ya sukola. To ata azana musala te. Akosala tout muke libanda. Nini? Ako créer pour a gérer ta ya mwana na ali ya kobombana pe akotisa ya kobombana. Pe mwana okela na ndako atapanda mo papa e bagate kala la ndako. Maman okeba mwana seba camarade hawa mais aye alobela papa na été tita ko mwana papa na ya doze bakanda abandisi ko convaincre papa na siko mwana ko telenga ou tangisi classe ou tindi ata un étranger ko tika kakasi mwana boy loko no lobby suka papa ko akokita mama wana aza secrétaire à ministre moi si wana a secrétaire à PDG moi si wana aza protocole toi na même rôle à ko jouer lelo pour mboka na biso zo solution. Et ça la prière. Kaka prière. Toko accompagner nyoso na prière. Toko sunga ba magistrat, toko sunga ba docteur, toko sunga ba tout nyoso bazana tendance nyoso. To sunga bango. Oya ko za député to sunga. Lelo ko ndi ko saki to resi moi si akoma, moi si asimba, bitumbo e makila ko sopanaka ya ko boma bato, ya ko kata tukingo e ko sila ndengeni. On doit réfléchir na domaine nyoso. Nzama pesa biso révélation. Moi si wana mopagano, azaki na révélation te. Azaki na révélation. Encore mon appel kitunga wana tika ngo pe tioli ou bien tindike ngo pe ou bien zupe mwana ngo akabi pe akaya ti apesi ta ba soldat ta ba sécurité. Mais a su souci ya kozwa mwana wana ko bokolo e pe koza mama na ye. Amemi tie papa na bangi teke moto abimisi mibeko za farao. Abangi farao te amemi mwana tina ndako farao. Pe yebisi farao ke na lokoti mwana ngo za ba hébreu. Akangi munokote. Est-ce que basi wana lelo basate nangolo nzambe za na kati na biso basi wana lelo basate obana makasa molimo santu ya kosali ka pe kozwa vision pe ya kobondela pe ya koloba likambo na mboka so za magistrat so za docteur so za député so za pasteur so za apôtre totika baninga ba pola pona nini bado ebe ba pourquoi ta vision nzamba pesa kinga habitala jara basi misato complicité basi misato ba récit koplo na sali na lola na pesi yango na mwasi na koti mwana libumwa mwasi na pesi basi misato vision révélation pour vision na tango moment dit pour vision na ngai récit pour vision na nzambe récit ce n'est pas les hommes c'est la femme de Christ mwasi ya Yesu ndako koksa po ayo kaka Yesu alala kana chambre na tango Yesu azawapi si on regarde chronologie ya Bible Yesu aza wapi? Yesu aza na chambre na Esther. Aza ya kolala.
mobali soki aza kolala abundaka te, alongolaka bunduki, alongolaka biloko nyonso, alongoli akitisi mbeli, déshabillé, se dépouiller avandi na ye. Azolala na mwasi na ye, Esther aza na chambre. Soki abimi na chambre, c'est le soleil qui sort dans la chambre, c'est l'époux. Tant azokatisa nzela, c'est pour faire la justice. C'est Salomon qui sort dans la chambre pour aller s'asseoir dans le trône. C'est Salomon qui sort. C'est Dieu qui sort pour aller s'asseoir. Pour la kata likambo. Biso totika nzambe. Akata likambo kongote. Totika la boy. Tout le monde a moi je suis un ngakate. Moi basi mibali basali élection. Biso to voter bango. To bineli bango na batriko. To tikeli bango ba cher na biso. Te. Basi to ko se soutenir. To ko okolinga baninga. Amen. Okolinga muninga. Loma muninga okolinga muninga. Okondima epe. Voici la vision. Moyen financier. Mbongo est localisé. Amen. Est-ce que ça vous avez compris? Amen. Yo lukaka yango, metika yango moko e lukaka. Amen. Nanzela nyonso koki ko se retrouver. Zambe a conduire ici ka. Amen. Tika molimo mo santu, na ndenge tozo kende boy. Tozo luka mo tozo mitune ko ta wapi ko ya ndenge nini. Bakamwana tika ngo tikela ngo zambe parce qu'il est multisystème. Nzela oyo nyonso ayebike mwana nanga awa ko se retrouver. Zala nzela wa. Nzela nyonso oyo ezala ko bebisela yo makambo po eke na milulu ozala te oboye na boye na pameli yango na kombo na Yesu Kristo. Nzambo oyo ayoka. Mikolo tozolekela makambo ya mabe. Avant yo oya, avant okomo. Ce qui makambo mabe ko salema esalema avant yo koma wana. Mosu ce ko salema na makambo na bango wana eleka sima. Esika nyonso kozala. Tika baoba kozala wana. Zala liziba. Zala source de mola. Zala tima. Zala tima. Ndenge oyaki awa lelo. Nazolo ba moto moko. Ndenge oyaki awa lelo. Na ndenge ozozo. Zala ko ndimaki ozongi moto mususu. Amen. Ba faveur mususu. Amen. Zanga pa. Bien aimé, nangi totanga contexte on a déjà une vision. Dika mabasi bato babinga na RSC na zai kolobela nazo mona armée moko munene basi zona zolo bila ngotango nyos na RSC na ba réunion minene RSC. Bato zo mona ngolo kola blague na zai koloba toujours no mona ba paka na biso shit. Et kozala te pe no mona bato kokufa ebele ba kozala na biso te nzamba okata ba nzete kate plezo leka bato zo mona ngolo ko ba prophétie moko diabolique non o ba benga mi ba sakoli te na koloro bana bato sotali texte wana na pesi exode ezana basi misatu basangisi révélation na bango et basi misatu basangisi force na bango basi misatu basangisi bolingo na bango na fin tozana adage mo to lobaka. Plus que nous sommes nombreux, plus que nous avons la possibilité de vaincre. Au côté là que les critères nyons ceux là qui y a Congolais africains, tous les sous-soutés, bolingo, hospitalité, y a kota mbolana, koliana, tous les se disparaître. Et moi au commun ba sataniste ba na bolingo ba okabwanate, mais biso tous ba chrétiens, tous toujours na ba analyse na ba jugement et toujours qu'on développer pour gagner, pour faire avancer l'évangélité. Plus que nous sommes nombreux, plus que nous avons la possibilité de vivre. C'est-à-dire, les lots, basi misato basangisa ki badona bango. Ozana dona yoko décourager te pour la nini. Na ebe lokote, na koloba nini. Non! Basi bazali na kati ba intellectuel ba ko former basi to tia ça la formation ya ko former moi c'est comme capable ya kokoma, capable ya kotanga, capable ya nyonso na basi to na bango ba intellectuel. Olingo banda vision na yo ya politique oyo oyebisi baninga na kati ya réunion olobi na zaka na vision te na zaka na likambo te ko se gêner te to so mutu moko za pembena za na possibilité ya kosunga yo parce que oza mwasi babengi yo mama parce que oza mama
vous êtes une mère. Il faut communiquer vie. Et vie, vous communiquez. Vous communiquez avec mon abanyamate. Vous communiquez avec na bat. Et vous communiquez avec na Ève. Parce qu'il y a un désespoir. Na vie à l'élo, tendance à l'élo. Batonyos ba na désespoir, na plagnos, na domaine nyos. Peut-être, yo moi, yo maman, comme une mère, au copès. Je vais poser la question sur la télévision, na TNC, balobi na ngai. Na ba journaliste à ma casse. Pour ça qui peut na voici là. Balobi moi si à qui côté à te parce que vous allez besoin voici là. Ngana bi na c'est qui parce que comme polémique parce que moto ya pesa qui mitindo pour basa la 20 nouveau 20. C'est ça qui nous embête. C'est ça. Tout le bana miké, là-bas tout le bana miké, parce que quand il y a l'évangile, tu vois ça la bango polémique attend. Voici le maison embêté parce que et c'est que Zamba zaki na fête, Jésus zaki na fête wana. Mais maman le baki na e, bossa lo ya koloba na bino to ya kotinda bino. C'est-à-dire moi si tu as un pouvoir ya ko pesa mitindo tango échec. Tango makabo baby, la vision, la révélation, c'est la femme qui amène la vision pour dans les beaux et fou. Bien aimé, et moi notamment qui kolokota, moi suis qui kolokota moi na, akino lokota moi na zoki charge, lokola partenaire, kolesa, kolatisa, poudre, andima ki mukumba, albaki te, moi non, nakene pas na biso, azui charge na kotangisa, kopesa indication, bibelobi, Moïse était investi à tout, tanga bibi. Les lois ils ont la boca. Mais loi est en boca, père étranger. Batangisi, babi, qu'on est quand même égyptien bamoko. Et il était très intelligent. Moi na kolokote. Baba, naningi to se gêner na doc, na sana dote, batuminene, bama Sandra, bama Yuyu, bama Esfé. Non, maman, on t'a dit maman prophétesse. Non, sois à l'aise na dona yowana. Dona wana okozala ndeko ya Moïse, okoluka mutu. Na maman a dit mutu moko bondeng maman azoloba, azosa la servante ensemble. Alors maman pesa nga batuni na kelo pesa batu bato mbongo na ngano zoka partenariat. Moi si on a ce qui ministère de la communication, moi si on a cassé wana ya grande sœur wana ya Moïse. À cause de ça qui ngana iba ki totangi na place de ministère de la communication. Peut-être on a une université de naï. On a une université de tant que de toi pas uniforme. Tant toi ta pantalon. On a une naï. Akimi mbagavina kokima mbango na kolukela yo. Akipe koluka aye. Au cause de la capacité à koluka mutu. Otozana na posa. Oye nae, nous avons la capacité à côté, nous avons la capacité à colobater, nous avons la capacité à communiquer avec Mutubo. Nous avons la capacité. Nous avons la capacité à communiquer et l'eau comment qu'on peut sa vie peut aussi sans ça. Rassemblons notre force pour soutenir les autres. Wazana minsi azana milulu kende longola bakamake na kete na soutenir baninga minsi nga ba soutenir kate malanga juana biso to lekina komba kombo nga na lekina nga butenga kufa kombo na lekina nga basuda ba plus de 50 kokote la bana na bavana na pamasi bana ya bato soki likama ngana sa la prison menza babateli bango mais on dit matake na lekaki na bitumba na ina belo kote alléluia mais moi si asunginga ina tanga pasi mama. Ce business qui a consacré, bah non, on attendait pas ça na kata et pas nangai. Quel amour! Yaya, longola bolingo, oh ezaki ya lokuta hypocrisie et terre, bolingo naturel ezonga, bolingo naturel ça nini ezonga. Moi si maman Sandra ngako kanga malade, so ka kinga malade bengi mama nini akoko kotala nga na biloko akomenanga biloko asombelinga bayo mama mekana no il faut bolingo wana ya kobanga koboya kolia biloko ya moninga ya koboma ngai esprit wana elongwa amen alléluia tozongisa bolingo tolingana na solo pe totombola lokumu ya moi ya mwasi pezwa na vision ke mwasi okotombwama mwasi okotelema atanga te mutu na komi wana soki ya komi wana biso soto komi wana soki ya komi esika wana biso soto komi wana soki enda kozwa paro enda komi eleve apambwami biso nyonso na feme topambwami e totie maboko mpo tosoutenir mpe tosécurize la révélation
Non, amour. Azaki na bolima mfuna. Azaki na besoin amona pesi kama mwana kufa. Azaki ka bolingo te. Awa mwasi oyo azaki na kondima. Foi d'abord. Ya kozwa risque ya kotolisa mwa po ayebi ke na mai wana ezaki mai ya ba égyptien et Salomon azaki kosala ba service ya mabe na mai wana. Maîtresse maman. J'ai été tombé dans la surface d'eau. Et quelque temps, tu la retrouveras. Moi, je dis pas solution, à restauration, à vie, à l'obinanga. Tu vas voir mikolo koya na kolokota mwana wana mikolo sima ya mikolo na kolokota e oxygène na kati na yo za na capacité loko bungisi et sur la dissous mo za na yango na ndaka Yesu na ebike eloko yo bungisa ki ata ndoto ekendeki ozaki suna eliki ata kozongela ministère à cause ya neo à cause ya ministère à cause eloko ezozonga kosi ata kendeki na kindelo saline bien aimé tala lokola mwasi wana azan bana bakanye bangona banyongo baye ko réclamer loi ya réclamation zo détruire biso poto détruire kindoki tozo bondela nguya na nzambe na kati na eloko na kati ndeto sangani boy eloko nonyo sebunga ke zonga ata vision ata ndoto ata courage ya kosalela nzambe ezonga tokonga na kombo na Yesu la mbese papa nazana kondima que Seigneur Jésus oh tanyo sona lona kina évangile papa na kozongisa oh Seigneur Jésus oh na bungisaki lokola courage lokola espoir eliki ekendeki Seigneur Jésus lokola mbongo lokola ministère papa lokola église lokola mabele oh nyoso na bungisa nazana kondima mbula oyo kopesa ngai mbula oyo kopesa ngai mbula oyo kopesa ngai mbula oyo kopesa ngai mbula oyo kosalela ngai onode ibelobi mwasi oyo azangaki mafuta azaki na mwa ndabu na ye feti ekoki me pa prophète atuni oza na nini aza na mafuta moke akakeza na mbongo akakeza na eloko mbali mpe azaki mosali akape kotikela ye mbongo me yango ezaki solution te mpo elongole na loi ya réclamation oyo ezaki solution mpo afuta nyongo ya satana akata loboko bakata makolo na bandako na ye ezalaki mafuta bien aimé sotali na ministère na kati lelo na manda tozokota nango na génération na biso toperde biloko misato o David o bapesaki David David na tanga ye bapesaki ye épée lelo basacrificateur baza sur épée de combat épée arbitre épée ya Goliath bapesaki yango David bapesaki lipa basacrificateur par abi otambola karwa sika saki sotambola na mwasi kolia te abi na bato nanga pesa mikoleto na tambola basika bazwi lipa wana basacrificateur bapesi ye mafuta bazwi mafuta basacrificateur bapesi ye basilisa bino kima kende obembo eza molai ntango akei baboyi basacrificateur nyonso o basanganaki mpo na koremetre peut-être sobongisi mbeli peut-être lipa basacrificateur eza lisu te likolo ya kindumba likolo ya lokuta likolo ya moyibi likolo ya lokoso likolo ya makambo ebele peut-être sobongisi na mafuta epe okobunda bitumba ndenge neolonga bitumba babundaka bitumba na epe na mbeli yo oza lisu na mbeli te mbeli eza parole ya makasi eza lisu te soko mesika bato bazali moto ya repatasi eza te mpo yo moko oza repatasi moto ya certification eza te mpo yo moko certification eza te lelo senga nzambe papa mpona kobundaka Goliath nanga posa biloko misala ye desa bundaki na Goliath asalongaki Goliath mais ezaki etikaki etumba kolonga roi moko aza na kati ya Kongo awa roi ya kindumba roi ya impudicité roi ya masonge tokoka ye te tokobundana ndenge nini nouvelle armée nde kobundanaki senga epakwa senga nouvelle dimension ya kokota na bitumba nouvelle dimension ya mosala ya nzambe tobondana na kombo na ye nouvelle dimension ya nzambe alola nouvelle lipinga munene yango anetele bango nde baza basi bilombe yo nzambe atelemisi Dieu tout puissant toyebi biso merci mpo na bolamu no epa na biso
Merci parce que c'est bénédiction nous avons qualifié basse. Ils n'ont pas un mot à dire. Ils ont droit au lobaté. Nous collaborons avec le droit de rester à la cuisine, d'aller faire la vaisselle et la lessive. Mais gloire soit rendue à Dieu par la mort à la croix. Dans une makambo ya koloba, dans une mandat ya koloba, soye nzambe ya boye, na tombolo te boye, na komisi te boye, olongoli makambo ya koko na boye kolongola te, mboka na ya kenkapo kama mobeko yo, mais yo nzambo telema na ngwende, olongoli ngo chamo na sama kolonanga, toi na mille raisons ko eleva yo na après-midi, sois élevé tant que Dieu parmi et na zondima. Parce que tu es le Dieu de faibles commencements. Nous croyons écraser le monde. Nous croyons manipuler ce monde. Dans le vers ou pas, Jésus reste le vainqueur de tout le temps. Et nous allons vaincre. Parce que Christ en nous, l'espérance de la gloire. Béni sois-tu. La nourriture entre tes mains. Les bons moments que nous allons passer après ici entre tes mains. Les retrouvailles du 19 entre tes mains. Sois le maître suprême du début et à la fin. Na yebi le solomo kononzam makambo yo bani ato de simbate ate zobongate ate na niveau te ni éclat suka nango okoma na okina suka dokuwa na victoire to bana siko pe libela to bi merci parce que de longue avant to koma parce que la Bible dit ceci to bundara na etolongate to bundara na kati elonga makambo to bandoyo to ane longa Bible pesibiso to na longa Pessibiso, Yamoto Ebiso, merci. Parce qu'elles sont jolies. Les pieds de ceux qui se promènent pour l'évangile. Amen. Lisanga basa numbate. Lisanga bokritistete. Mais to ya pona sango malam. Ton limite to stop pamba. Pour toi ma comme lobby, moto buka moi sate. Merci pour na mumu na yo. O cheni boso na biso. To simmi le kola tuma pour lobby. Bossa la mention na biso na lo sambo na bino. To tomboli eli boso na yo. Moisi, motozanga bokoka. Baïma yele balobi, elle est une septième bête après le crapaud. Mais nous avons dit, malgré ce que le monde a dit, la sagesse du monde est rendue tellement fautif. To tomboli enzam, yo sala mo bate, mo bombi abo moyo, mo memimbeto nzam. Abo mona sali patana yo, kobanda siko pelibela, na kombo na Yesu. Netolobi, merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur. Mon